moto azali sika na ye babi ya sika na kati ya Congo ya sika vedi baleki biso na bokala toleki bino na bosika babi na Congo ya sika.net Congo ya sika.com www.congoyasika.net na www.congoyasika.com bandeko nyonso ba diaspora balobi ya sika eye balobi émission tchaka na kati ya Congo ya sika vedi ya sika eye na kati ya Congo ya sika www.congoyasika.net ou www.congoyasika.com congoyasika.com congoyasika.net c'est votre site congoyasika.com balobi mutu aningana te mutu abouge te mutu azala esika na ye babi ya sika na kati ya Congo ya sika vedi baleki biso na bokala toleki bino na bosika babi na Congo ya sika.net Congo ya sika.com ya boss Maurice Premier balobi mutu alakisaka nzeba bazali tusima balobi mutu azali te ya sika na kati ya Congo ya sika vedi émission tchaka ya Maokif Maman Star balobi po bozwa biso www.congoyasika.net www.congoyasika.com vous avez jamais dit ça aye moko Maman Star ya très mystique donc bozwa biso après on est bino deux fois ye moko star la bino bolinami maudi Maman Star donc mikolo ko kabiso musika te ba star na bino ya mutaka bandeko na bino ko bolingami ozawa na bino Congo ya sika.net ozali sola likolo balobi ya sika eye na kati ya Congo ya sika émission ya mwana mboka émission tchaka ya Maokif Maman Star babi pour retrouver Maokif Maman Star siko il faut zonga na www.congoyasika.net www.congoyasika.com tozolia bango defu balobi biso toza ba professionnel masolo ya Congo ya sika ezaka kasika po baleki biso na bokala biso toleki bango na bosika avec Maokif la Maman Star émission tchaka na kati ya Congo ya sika.net.com tozolia bango deux fois ya boss Maurice Premier toza toujours premier tomemi binoto tokena bino tozokena bino Congo ya sika.net.com rendez-vous à Congo ya sika.net.com avec l'émission Tchaka de Maokif la Maman Star l'artiste voilà merci beaucoup na bandeko balansi Congo ya sika.net Congo ya sika.com ya boss Maurice Premier balobi toleki bino na sika bino boleki biso na kala donc voilà c'est que bien makasi voilà ba émission na apesi ba ndeko na ngai ba collègue na ngai ya Congo ya sika.net Congo ya sika.com à partir ya Suède na mpoka ya Fioti donc voilà na moni Liliane Mundeka mère chef Bobo la triple babi Bobo la triple ba misati quoi Stéphanie Mwana Suba ainsi que partenaire bina basine émission tchaka ya Maokif na kati Afrique du Sud vieux Richard Mwana Congo babi les sénateurs quoi pour la décision en boka veut dire faut sénat et loba babi les sénateurs vina Saint Donat Makumba dit le bail loba moko quoi tant que sénateur donc voilà et pas grand frère propre il y a Roger Lisance mon asuka Bundes Momo Olivier Momo na kati ya Bundes boga elengezanga lipasa vient nga ingambe sa soba papa Jean Noël na kati ya Londres ingambe sa soba na kati ya Londres adusha motomètre na kati ya Londres ainsi que binonoso vraiment on a promis bino que bozala jamais déçu na émission tchaka ou ya Maokif ou ezana kati ya Congo ya sika.net donc www
www.congoyasika.net www.congoyasika.com. Ya boss Maurice Premier na PC Mbote Sika dans la famille ya Mobimba. Na yabo za jamais déçu. Ngana ya Niki Malé to banoluka bino ba image puis ba artiste congolais ba o ba ya déjà kala awa na kata mbuku ba na kata futi boye ba ba news ya ba congolais o ba vaka a ya ba star na bino congolais ba va a boye ka ba news ya congolais ndinga zo vive a congolais zo vive awa bien makasi ya Niki Malé ba bi congolais zo vive awa bien makasi. Mais par rapport on dit le baka bandeko ba diaspora et ça là un mois passé biso nous stoyebi objectif mo to zo bimia na Congo surtout bimi to bito ke bana truc oluka OK Afrique ko luka OK Londres ko luka États-Unis Paris kuna kama na ngai fifi Congo ma copine de dedans na fifi Bordeaux fifi Tumba Bordeaux moi c'est monene ya pembe ya kilo fifi Tumba ma copine na kata Bordeaux wana ba bi biso to bima libanda pona ko no beta mwaka yu ko luka ma ko soutenir famille o etikala na Congo. Bah oui, par rapport au mon aboué, 7 mois, 7 ans plus tard, tata aura salaire té. Asa mon anaye, papa te mo tena le pas mon abimi na mboka akio ko luka na libana mboka pour soutenir famille. Tant peu mon awoya to kuta biso na biso ba congolais ba réalité le ki telme belé. To bando solo la penda masola boy po et attend ki bato bazama libanda esunga pena biso pe ba o bazama boy ba mekana ko changer. To na mboka libanda bande ko réalité le ki makasi. Ofana boyozwa te osala boyete finalement babi po bimalibanda oyemboka mpaya biso na jobo awa oye na futi ayo mboka ya angli biso to batamangala tape moko francophonie lingala soit français oye awa boyekuta na anglais oye bien ngote il faut luka bande kono ba yakala na mboka pour que ba orienter yo ma ovana nzelo ko kenete sama bien nzelo kende eza bien. Mais comment au contraire, ce que yo écoutez na mutu mususu na ki mutema mabita ya monu que non moi 2 mois 3 mois ozo saka même moi bien oza aimer na batu tout bazo ko aider yo yesiko a garder siko abandi siko bitumbala ye moi ene koti ole siko action nzia malam action chemin mabe ka po yo zinda lokola yesa alekela ta yo bo lekela ta po batu so ba seka no to boko kana eza bien mingité to sungana voilà pas si mingi na congolais au tikotika biso artiste munene Kinkester Emilia bien son nom au tikotika biso babi wezanzela na biso nyonso to landa ko ka vie un jour que vana na kimia je crois matanga za poto mes condoléances dans la famille artistique nyonso ba misé nyonso ba comédie peuple congolais nyonso ba condoléances dans ngo wana donc voilà balobi to fungola na mitema. Et ça m'a mis balé soit ou aider ça ou aider de soit aider te aider non de soit aider na mte maman ko que osungi mutu pour ka osekaye pour si me c'est touche zela mabe ola kisi muninga kende anyata ka sendo yo nyataki yo pe ko nyata muninga yo orienter ndenga be po nyata te pour toi makila moko babi Adam na Eva likambo makila toza makila moko toza famille congolais ndeko congolais nous sommes dans objectif moko le comment oh ya ki boye mtaine rasika pona ni akutana kingani ya ene sika pona nini azana relation ya boye salon Betty dans la carte allemande na pesimbote na salon Betty na yemo na Betty na salon Betty na élégance na carte allemande wana ba fo chérie so boko na Betty na ba biso kota ki bientôt ma bien biso kota ki obimi okota ki ndongo kota ki ndongo bimeli c'est bonga soute boki na salon Betty na carte ya allemande les a bien mbote belé na Beni Marcos mon producteur mbote na famille tama mubimba ya Rositamba kaba betoko aigle mon beau frère mbote belé les deux Christophe Mafuta pour aller là ils ont encore moi synthèse à moquer pour que tu aies que nos Congolais tant que libanda soutenir ndeko na yo de yo soutenir ndeko note Zimbabwe Niger tu dois soutenir ngai ne ça me sorte ça là oh yannick mal à comprendre vision de travailler ensemble boss na biso moto na nzambe ya le basse on a quatre na yesu les boss Maurice Premier abino voilà give be mission no le grand ngoka kuna za be mission tshaka na Congo ya sika.net Congo ya sika.com ba Congo ya sika.net Congo ya sika.com ba bobo la triple ba bino voilà tonzimio ba mère chef ba bino give ya ka ba Stéphane to sangana together voilà un vrai congolais
Avec nous avons musique mais tout ça together parce que tout ça va congolais tout ça esprit moko tout ça musala moko na musique biso na musique mais tout ça ensemble parce que il a le boss Maurice Premier un esprit ya osangisa. Alors nazola kabino qui pona Congo ya sika oyo bozomona .net.com grâce à yemoko le boss Maurice Premier na bandeko o balobi bandeko oyo bazana kati ya Congo ya sika bo bashimbi penza Congo ya sika pina veli bato pina ba mona pina boss Maurice Premier bikeno mutu ya sika na makambo ya sika na yenga babi lui Moussali grand Katangé babi lui Moussali grand Katangé pour information lui Moussali le grand Katangé quand de bosola ki na boss no kitakatanga no kita Lubumbashi pour na ba news ya ba artiste comédien pe ba musicien ba joueur o bazana kati ya Lubumbashi wana tout ça ba interview na bango pour mona bango na kati ya Congo ya sika.net babi na Congo ya sika.com boko zaveli to bima bima to zalabino ba interview boya parce que na Suède boza déjà et ça la bien mingi babi la mignonne avait dit simba bina maono give benza ils en ont bien simba bina maono give café noir de la Norvège babi café noir de la Norvège maona bino yo babi motuna ya na ye motuna ndeko na ye Congo net pe na ba partenaire na maona bango elo mwa bongo. Voilà, merci beaucoup à Blaise Alingi, Merdio, babi Merdio, Alex Ngongo, Merdio, Blaise Alingi. Vidi pinda bocha pinda kapina na masolo, babi il faut bochaka. Babi chaka bachayoka. Soko cheka te ba chayoka te. Ben Kalombo le mbinga zo maki mazimbala ya noila itamba grande terre propre. Masolo ki toko nasinzola, naza Sarkozy Elenzola, Yvette Okunji. Chatra linda. Babia Papi Moussongo le prix Nobel. Babi vient à Edom Mzamba l'intouchable Edom Mzamba, grand frère propre l'intouchable Edom Mzamba. Et sinon yovi. Masolov m'a c'est bien quoi. Patrick les réfugiés millionnaires. Balobi les réfugiés millionnaires Patrick Asimbi Masolo Mao give. Les millionnaires Patrick les réfugiés. Babi un réfugié millionnaire. Je te salue, le boss quoi, babi millionnaire, t'as niveau. Voilà, et grâce à l'émission Tchaka, il y a Maogi Boba, on a pu découvrir l'artiste, puis groupe Nangai, c'est-à-dire groupe là, on a d'autres travail, puis un groupe Maogi, groupe Tchaka, de Maogi, et Bromo, on a pu bango, quand on a quatre émissions na Congo et Sika. Babi, grâce à boss Maurice Premier, à Talabino, on a give, comme on appelle artiste comme de côté arboité, malgré que aux autres combinants on a animation donc. Alors non, il faut batonnage. Tout ça il y a un batonnage, tout ça il y a 2 films déjà. Donc grâce à 33 Chitenge les producteurs, 33 Chitenge les producteurs. Bobano mona babiloko ya mao give. Grâce à 33 Chitenge les producteurs. Victor Kaembe, les producteurs. Donc ça dit 33 Chitenge le producteur, na Victor Kaembe les grands producteurs. Batonami balé basangani babino trop produit.
Fallon. Yaka. Calme-toi. Mais c'est que Zara Kimia et ça m'a Yaka, tu vois. Petit nangai, pas de benzo la mboga ou non sur la moule on a moyen chouenge. Ça la cabo, ndeli na beta disoluté. Monia. Donc on tchena nga pe face. Et lui niveau nga ya no to souffrir na mboga o. Tu na ba gile le ba na na ba biso. Problème ta. Eh, ali wa petit nangai. Na ndeni. E ba valeur nga to Na ndeni. O futu mtema. Ni no pemba. Kama nga ngati ya na ngai. Misa nga na ndeni. Ya na ngai. Ba yeni we ku feli pete. On va bien s'entraîner ici. Ça va, comme ça, les soirs, je vais t'emmener à la gym. Tu veux qu'on puisse courir le soir? Tu cours avec moi? Oui. Ok. Ok. One. Yes. 1, 2. 1, 2. Yes. 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh! Feliz boy! Le message nous a pour ce moment, Dieu a petite sœur. Oh, Tony. Mon petit sœur, la copain, c'est le nom. Voilà. Voilà, on a petite sœur, la soya. Palais. Azam missa la misso. Il y a palais. Mais mon cher, le pétro qui n'est pas toujours de paille, on a moyen. Eh, babolingo tu as pire que les babolingo bana bala. Tout n'a pas ouais bisayo. Eh, yo ça na liwa. Tout na bato ba kufa liboso ba bisayo. So ba beto so ba bengire ma liwa. Na sisi penata ma lobono bimisa. Eh bimatin, ngam na bisayo. Mama liwa pasi, tala ma bele nyonso oyo. Eza la likolo na yo. Ba kundiyo. Pour moi, la dégâts chaleur dans la moto. Si vous avez des gens dans beaucoup, ma lili, maman a si on sait que. Papa, ils ont fait un pote ma casse aux autres canaux. Dans le camaro. Aux autres camaro, ça au dias. Bon, yo, la la qui, ça me sala bien là. Ça que les appuis dans la cuisine pour nous, on habite ça au canal. Dans le camaro. Ok, les wapi. Ah, alumba, no wapi, mais ça. Ok, les wapi. Il y a un bouquet tata. Donc, il faut demander aux gens de tambola dans le zéla. Donc, si on est pas dans la tinga, si on est pas dans la moi, on a viola, maman, bango. Donc, on a dit, nako qui autorise jamais va insulter maman. Mais nga nazo comprendre, nga nazo mbali. Mais makamanga nazo mo n'est pas mwana oyo mao na ebita. Pas mon a comme un peu suspect na ebité. Azola la ezani. Asako tunanga. Oyo na utuzongwa. Oyo na samu toi ya mbeto mao. Mais oh ma belle. Ça nous a bisoté papa. Banda au Cape Town. Babele soyi kosanza. Obo quand ezali bongo te bisanga bongo maman. Consolenga maman na. Oyo sanzelanga. Mao. Maman, ozokani maman. Mon Dieu. Papa na sale la ko ya solo. Na sale la ka ya solo. Likambuni les okota na famille na nzambe. Si vous avez bien besoin de my boy, vous n'avez pas souhaité qu'à dérangement, pas de pardon. Bimanan, qui est dans le Liban, on a socolana, ou y'a au socola, à Sissi, yo qui est dans le Liban. Qui est dans la maline sans la vie. On a dit ça paye. Oh,
voilà ba congolais ton bango besoin au sala mo eloko so au sala makoki au support muninga ezape mabete ole ki ko décourager mutu soko banelo oza mabe so muninga oza bien te lo ba no moni ndeko nanga ya place so sala mabe fallait za boza la po za doyen to yo yebi osunginga ta una koleka pe na bino voilà grâce à kamana na fifi congolais ke no makambo eleki bien et ça peut m'habiter na bino voilà grâce à Yves Matondo motema Diego musique ma copine ndene sali bonne na zabo et ça m'habiter okope ko sunga mutu po bimise bilo kumu erozo ngaka epa na yo po na mondo bande ko bola na ngana internet bino kutu batal Europe boye bi masolo bien bino nde bosolo sala biso bino nde bosala biso tito bimana ba Congo tito zala peka na ba Congo grâce na bino le beto se retrouver na libanda parce que bino ba européen boza mutema malamu ya ko soutenir ba comédien en tout cas na za reconnaissance na pesi bino nostro mbote batu bola na biso babi Gabriel Kilima mbote bele émission chaka yango yo do voilà na la kai bino ke beaucoup découvrir makambo ya Afrique awa lelo. Voilà Gabriel Kilima Ana Kibamba mama ya mabondeli babi Ana Kibamba mama ya mabondeli vedi Ana Kibamba mama mabondeli kontepe obondela pona émission chaka kontepe obondela pona www.congoyasika.net.com ya boss Moïse Premier kontepe obondela pona ba journaliste ya Sweden ya Poka ya sala biso bia Ana Kibamba mama ya mabondeli Jules Bahati les rassemblait. Babi yo rassemblaka. Nous on rassemblé petit peu mon gifté, vous soutenez ngaka, vous soutenez ngai. Roger Kapia, Roger Kapia, ya eu ngo Roger Kapia yo ngo quoi. D'abord comprendre ça là moi bien. Roger Kapia vient na Richard mon Congo. Maman Véro boutique africaniste, galerie ingénieur président. Babi na galerie ingénieur président Maman Véro boutique. Vini ma Véro boutique yo mo ozo mo dia masolo, te mama solo boutique ebi quoi. Yo mo déjà ebi. Yo ta mo ba rappeler Maman Véro c'est dona makunga babi les sénateurs quoi. Les sénateurs ont décidé à masolo, c'est dona makunga. Talanga yo. Babi mon papi musongo le prix Nobel Titi Kifuchi makeneshi petite propre na kata poto wana Titi Kifuchi petite na ngai quoi Mireille Mutambula ma copine d'enfance Patricia Mutela na kata Belgique voilà binono Martin Santima Guy Basket mokonza des pays veut dire konza des pays quoi azana poto me Congo est toujours colonisé na Guy Basket mon Congo il y a des pays des grands frères propres Patrick Tango Motemaya Patrick Tango veli mbote bele quoi mbote bele FM Tshisekedi munanga mbote bele FM Tshisekedi benga mutuno sala moi bien quoi babi salon Bétissinda élégance na carte allemande babi ba faut chez beaucoup na salon Bétissinda bon se faire coiffer bon sa potier mon amboka beaucoup trambon pas étranger te beaucoup takuna et ça la bino bien quoi. Merci beaucoup na Yannick Malé mon ami de tout le temps de chaque Wasimbi montage pe image pe réalisation et à ma give et Andy Star fils à maman Zulu 21 checks one si Givoulé famille Givoulé Mobimba ya Mimi Givoulé je tout Givoulé et Gelo Givoulé Megaboul la Freddy Givoulé Nene Givoulé Denise Moulouka Mimi Givoulé Beja Plame famille Givoulé Mobimba tolobi boy soki ozana besoin ya kosunga na yo soki ozana besoin kosunga te ololo baka mabe ni logo yo sali na yo te ezala malamu Congolais tolinga na munu sa na libanda ayaka kuluka okobengisa pe muninga na yo aye ninga batese ko bengisi muninga na yo ayo so vite yo moka ozana vie posunga baninga munda mtu aliaka na mutoki na ye voilà ngana Yannick Malé tozana na sia malili awa tozoluka moyeni ni to satisfait ba fanatique na biso ainsi que site na biso ainsi que boss na biso alors na musala na biso tozosala yango ka ande boss na biso afuti la biso yonga le tokolela yonga les sénateurs dona makunga pe en résumé biso. Donc voilà, merci beaucoup à les grands producteurs. Il y a Aimé Bossika Pen, grand frère propre. Il y a bien pour des stars quoi. Il y a Aimé Bossika Pen, na à Londres.
couloir des stars puis vient ngai babi Bundesimage oya Yves mbotebele pe na yo papa mbotebele na grand frère nanga Jean-Pava Ejide babi Jean-Pava Ejide grand frère pop na carte allemande Jean-Pava Ejide mbotebele na Dario Kanga babi ya Levi Mukoko grand frère pop ya Roger Lomoko babi ya Roger Lomoko Serge Kachama vient ngai donc les doigts Christophe Mafuta vient ngai 4 donc voilà merci beaucoup na bino merci beaucoup na Jolina Bafwani Sama Sana Lumbashi Rick Simato donc batitu quoi batulinga ma give balobi Moliesi ya bana Congo Aimé Dokabango le pasteur fashion Nzamba Liège babi Moliesi ya bana Congo Aimé Dokabango le pasteur fashion Nzamba Liège moto akita Congo 3 ans ndambo atika mutuka tateke lamba te mbongo isila te tenti esila te Aimé Dokabango prêtre papa na Amazing Grace donc voilà merci beaucoup de tato kutana na maître Vandam a expliqué bisomni na ko ça mboko et puis pourquoi biboto sur le kamakasi bon nazuta mindele merci beaucoup to de assis. Voilà, merci beaucoup à Internet, partout dans le monde. On a la 4 millions d'émissions, chaque maman on dit star l'artiste qui est beaucoup découvert congolais à l'étranger, mais ça précisément en a 4 à foutre, na relaxer bien ma congolais. Bon, c'est musicien, c'est joueur, parce que c'est au monde là-bas. Les lots, na son a 4 na gym pour Laza, né pour congolais moko, waza influent ma case, na 4 à foutre, grand star, waza bunda, gagner puis il a besoin de comme la biboto awa. Vedi na baki, ba image na bona na internet pas mbaté, il faut na ya et pas na yimoko, na tune ba kesto so na ye, aye bisabino nini oya zali. Voilà les bons moninga na gym te ko kangi na gym awa, tozana ye bonjour donc voilà pour comprendre où se s'entraîner, on est tellement fatigué mais tellement Aslingi Moussa a permettre de dire quand même deux oreilles moins interrompues. Voilà, pour les émissions de Chaka et mon guide, parce qu'on a l'internet partout dans le monde, nous préférons une dose de rayo, attaquer, mais bon niveau. Ouais, c'est bien, c'est mettre Vandam, le bourreau de tout le monde, l'attaque qui fait tourner tout le monde sans exception dans le bagarre. Nous avons bête dans la cache mabé, j'ai le cas, c'est une noire, mais on a ça la mix machin, on a ça qui est fight, ça va, on est pas fort.
voilà pour qui mettre ndenge azopesa libotu pour komona ba image na kati ya émission pour comprendre il y a besoin d'encourager ba mettre nyonso besoin na libanda pour se laisser faire pour téléma ceux qui moyen exact pour ka ba connaissance à mettre balobi il faut que c'est pas na ba ene na ba to ba si ba bimi ba komi na niveau moi likolo pour ça na complexité donc quand on na ba ko ba ça ya ba ka ça la fierté ba congolais na kati ya mboko beaucoup na ye on s'est renseigné à combien mayo congolais ni continue mutute congolais ni kotuna mutulite congolais ni ye kaka pour mettre ba innocent na balabala ba non sportif déjà pour ma bien mais ça fait longtemps on a fait ouais, ça fait longtemps 9 ans ouais. OK 9 ans c'est quoi on dit qu'on ndawana on s'entend Ahmed Joras sportif na bagarre ça va alors on s'entend bien pour ça mais on ça va là on s'en dit tout na trop na comment tout na so chiro ba mikana ba sima tout na to ba marti vous en ça na biso on ça jamais tout ça mais on fondé et avec tout la bosse qui m'a confité comme ça na mwana boss donc qui m'a dit donc so li ni ça on enjoy mon kamado on ça na kati na mu film do nyonga na na mais Vanda toute la commande na la télévision awa ndio zo beta ngatu o na kata kaji tango beta ba mona sanda ndeni tu vois entraînement pour il faut victoire za baga et za c'est quoi hein na lo baga quoi même na côté na kazi wana bana ki bon c'est ya ka c'est Sabino on c'est Sabino au bunda ngai ndenge na sa entraînement na ngana ya réalité za arabia hein on a eu ba mater na sisi nyoso na nyaki na professionnel na tout bunda so beta pekaka donc comment là où ils allaient 27 hours donc après on a qui pour passer ceinture alors c'est Sabino vraiment on a la ceinture on est dans sa fierté comme moi va mettre Vanda pour mettre histoire ya comment au bunda 27 pose la ceinture mais on a est-ce que nous on peut pas les Congolais celui on a bunda on est après on a ceinture le so on dit que les 27 à Côte d'Ivoire on va la ceinture si ko ni ko bunda combat bo si ko dit ceinture mais on a mon caractère est-ce que attaque mboka na attaque sportif nous on va mettre Vanda de so bunda na kaja on sa fierté à Congo gouvernement congolais c'est contribuer à quelque chose batou mata état santé na to ba évolution na ndeni mettre azobunga c'est donc ko za te batou na te muta to na évolution mai tout à contribuer na lokote ya mon niveau la zone ngabe na il s'appelle gouvernement pour ça pour soutenir na Vanda na sa fierté à Congo la vision na changer nationalité donc na sa fierté pour soutenir voilà nayebi ke non na ministère ya sport wana pasteur mpe azala wana kati oyo bakoyeba basportif congolais à l'étranger bafaka ndenge nazokosa bino te mpo komona baimage oyo mete vandom awa azobeta kosala atoza ndenge ndenge bazozwa bibotu na ndenge esengeli mais gouvernement ayebi même pas santé ya bastar oyo bazobunda libanda ayebi même pas mais yoka teke congolais akozwa ceinture amema na mboka mais pendant bamba qui va pour yoga mais sauf juste et là nous peut-être les hommes là c'est une amour voilà moi la mission en congolais c'est ça Congo on te la binde la Congo il faut que on la binde il faut que les Congo là qui ça gouvernement mais ça sport il faut se la mettre pendant dans une ceinture donc il faut ça sonner quoi hein là c'est ça mon gars mais ça dès que c'est une indemnité non ça pour la fierté mon gars non c'est congolais des ça moi c'est nous on a changé des profs on a dit bah on a commandé aussi les prêter comme les renaissance na muluba ko fana de sentir mo ngana ngana sa fierté mo ngana so fana be ka banda mali azam muluba azomema surtout wana mbuka taki congolais voilà un vrai congolais ba congolais le ba ko ma ke ba difficulté sur mbuka so ka bimika di bana ko ngo na mbuka na a combien de temps bon a ngani na eko mais yo mo abunda kana tapo to mo na ngo bibo so ngo ko na ko na elema o ya mbuka o to bunda de olema a ko so ngo na lena no sinaki congolais a memi na mbuka en tout cas business ya sport mais kana le kota là bas sportif au bazan bande ba so la musa malamu et puis faut soutenir ba donc voilà mettre Vanda na ndebo bondana est-ce que ça pina ba congolais musu na to ça va yo combat azali combat bazana comme modèle azali na chef frère avec très bien la mission ça combat na fait très bien ba congolais bazana ba ko bete ba so bondana cash na et tout ça na kaka soutien mettre Vanda pour so bonda depuis au so bondana cash c'est buli comme ok la banne la matière dans la banne la matière la banne 4 la matière la gagner qui est la banne pas professionnel mais ça peut gagner ça fait 7 donc na cette personne gagner en tout cas félicitations Maître Vanda comment le photo dans l'environnement à la TV
obundaki na mundele wana victoire nosalaki nini esalaki na bien makasi parce que mundele ana abeta bato ebele ata beta na nosili contrat mundane babatro babakabukaka makolo baza professionnel ya moita ya kickboxing babakabukaka makolo oneka jeune frère na soki akomone bajavisine ezala mosola ya kabukama ata pe na UFC na management na bango to nakende kosinye babeke banda bazwi desoye moko mutana animal wana babengi animal asali na laksi bana kongo niveau ya entraînement nanga nabeti na stand up 3 man na 6 heures abanye na décision siko bato balobaki moke batike na soni siko mete banda relation na yo na balingo bakongolais obusaba omusala ezala ndenge très naza bona mokitikaki bato bamete banda napema monena yango komo bamete banda leboka detulelebutonga sino na ye so sino nanga epesa bato vertige da bamonu babengaka la terre olympique la terre qui fait tout le monde sans exception et comme la chanson pour la bonne qui nous va bon dans la terre olympique à Robin bon on a les il y a bien il y a salité il y a bien pété à prendre des babines dans la terre olympique la relation avec la chaîne frère pour nous soit congolais pas sportif ça va bien dans tout on a pour la karatéka boxer judoka pour judoka donc l'union solitaire donc on a bien à tout le monde dans la bonne parce que de bang ensemble pour la carte à cage nzambe penda kusama makasa Samson yaona ya crash parce que Samson penda alors qu'il entraînement il n'a pas makasa nzambe na famille na on nzo. Voilà, merci beaucoup à maître Vandola Biya na makasa Samson. On a kata cage on a venu Azraïe de na Samson personne azo betra bidoto. Maître Vandola si vous conseil de repasser na ba maître sportif au batam la ba so betra na ba mo ba totam za na sportif c'est. Le son me les gars yo les gars bonnet yo ba mona wala kinganda ba do betra. Jeune frère, conseil gratuit na bandi na oli souci. Tika blog wala tina te soza mu na kasi yebi botonna na yo za groupe de 5 personnes beta mutu maza tina. Qu'est-ce fight tango eza pour mutu tout. Yana ba komala ba kota. Ça l'entraînement na yo kota akashi sa force na yo. Ko beta mutu na ba ouais mais la masanga ta tina moti. Conseil gratuit tika na bino. Oh bon, tika bilo kwa na tina te. Hein? Petit moi mukaso le grand problème de vana boke biso ke c'est pourquoi. Ok, c'est bon. Je n'ai pas de yo. Atina te. So za makaso mo yo bunga. Kota akashi na satana na ya mo. Ba tino bunga dale vite. Anzela dale vite au fond moment. Faut raisonner. Hein? Papa ba na tino na félicite pour ça mo et des familles yo bunga ba. Faut raisonner. Bo zo maile boni. Bo za maile. O ki na offre na mutebe na on a pesa conseil gratuit. O ki wa mo ne choqué. Ah tu n'en as pas promis. Respect moi j'ai 40 ans, na resta mtutu. O ki mtutu na chaka na nzela. Conseil gratuit tu vas voir ça les bien. Hein, on ça comme moi na mo ba fori ici. C'est le bloc quoi. Voilà, merci beaucoup. Voilà, je crois dans le combat sur la nova sportif pour la partie africaine partout dans le monde. Je crois que conseil on est très important. On doit ça na sportif mais aussi bataille sont les donc voilà toi va congolais to linga munga sika à la limite on a selo mo malonga to sapotier pour ça le fait de la on le mettre dans le fil de la Suisse donc il a mon accord bende les télé là le na biso en tout cas je te promets que biso non sont autorisés que ngana on ça les moyens autorisés la pena na ba reno tu l'union va payer to soutenir yo jour la et comment on a soutenir mettre en avant dans o yak benza en Afrique pour ça te dire na sport na ba ya ah c'est déjà facile o tika ko yemba na ça sport ba ni ko bunda c'est facile c'est facile apa ma namdo kasaka apa ma bona bo moja ba komoni ba ko ba chama to na ningi nyoso na kipanga ngate kwa on a l'accident ko komba na ngai ana ko ma so ko moni so moni na taka jwana ma soeur la bonne ni maman so moni na taka jwana ni mai ko finga yo ya nyama ile wote lati so moni na taka jwana ni mai ko moni mu to beta troisième combat avec les mains beta ba pakao ko na to beta mama les mains elle a beti au quoi bana ko mona ba ni asu ko na conseil o moni problème de vanam na nzela ta ona munira na chama yo si yo zo tuko to misamuto kwa na tikolo mwana nzambe mo ta muta pembe ti vanam de cho guerrier boti ka bloko na tinati bo ki fanatisme ko de makati za la fan ko misa mutu na ko misa na ko misa met vanam mais so moni muta na problème de vanam ko kata moti o za so ka chon wali goma 5 mara 60 ko petit na la bati vanam petit boulot
salon aussi pour l'église catholique de résurrection en passant tous les judokas parce que même na kota judo na kata salon bati kata salon c'est moi maître Vandam na kota judo club salon école de guerre avec les Vandam en passant donc voilà même na kota mo donc tout le monde na salon même na tika ba judoka tu comprends donc la mère à salon la lemba voilà maître Vandam à salon la lemba salon maître Vandam on est sur la cosa ndenge au niveau communal déjà vous êtes à ma casse quand on fait déjà bah moi déjà au résumé un jour au sami na carrière sportive d'ailleurs on se sentit non parce que ça finalement yes ça mine ça finalement yes mais on sala qui n'ont pas comme vous venez qui n'en font là j'ai moi mais on est on fait pas de la mémoire pour vous finalement de qu'on nous mettre ou pas encore nous mettre c'est ça la marque donc voilà, merci beaucoup alors la diaspora nyonso pour soutenir maître Vandam à moi la mboka c'est la fierté ya mboka awa vous comprendre muto azopunda na drapeau mboka pour soutenir on dit que n'importe quoi na sens té et ça la raté ndenge maître Vandam tout le monde tala polo neti polo esali au kati na polo pour kakano Vandam betanga lo ba mo loko na anglais azana posa ko lo ba you want to say something to Congolese people. Also, Team Van Damme is going to take the heavyweight belts with EFC 27. We'll win #1 contendership. Van Damme, we'll take it back. Van Damme, we'll get the belt. Team Van Damme, boy. Thank you. Team Van Damme. Thank you, you know Team Van Damme. This is Team Van Damme. You see this one, big man Van Damme. Nobody can beat this one. You can't beat this guy. Trying to beat this guy. Tout le monde, quoi. Tout le monde, ma famille, quoi. Merci pour on a respect pour la zanango dans la ligne polémique de l'émission la CP la néo c'est l'émission la monde polémique à terre là habiter sur la réunion parce que tu me fallait qu'on arrive à la photo OK merci beaucoup à la média vraiment accordé ce temps malgré que tout comme tu me calmes bien mais sur la même temps pour tout ça interview là mettre vraiment maman de la fête qu'est-ce qu'on a tout noté au mot ça on a quand même partout quand les sur le monde et puis dans Congo ba collègue nous so on a au Kala pour ça on émission internationale d'autres ma partout tous les mamas il y a Germany na Allemagne mettre ici donc soutien la plus importante man pour écouter dans les langues fort na Londres la mettre chic les États-Unis avec Obama tunanga tout banini oui quand mettre Vandam na kata kin tous les ba mettre kin ntema pembe on a bagana ba Zimbabwe ba Niger ba support na bon yo comme au support ngate ko na scène tout ça bien tous les mots de ba mettre tout ba quartier tout la Cape Town ba moti ba jiloka tout Dragila donc ba moti trop quoi tout famille Luboya binonyo so ba Lisette Luboya Lisette félicitations nos 6 classes de pasteur donc tout le monde grand frère nanga la terre olympique maître Dodé maître Krapidoc la prêtresse nanga de Belgique Marie-Claire moi nanga Bénédicte Pochas donc la petite sœur Webiga na mission na rota nos deux trois familles bela 14 personnes ba moti la binonyo so quoi merci pour la binonyo donc voilà merci beaucoup à maître Vandam pour accorder cette interview et puis merci d'avoir déconné sur partout dans le monde d'avoir maître nyonso ba judoka nyonso puisque nous sommes besoin donc voilà pour ça qui maître Vandam merci beaucoup na boss nangai Maurice Premier ba l'équipe sur la carte l'équipe on a sika na expliquer que boss aux a jamais décidé que Mao give l'artiste maman on dit star na kata mboko na kundula ba image quand est-ce qu'on a aussi ba image à Congo nous sommes là pour na Congo ya sika.net et ça va bien motebe na vie Richard moi na Congo motebe na les sénateurs Saint-Dona Makunga motebe na les doyen Christophe Mafuta vient na ngai ya coucher Byzance motebe na ya nola itamba na Ben Kalombo le Bingazor Maki Mazimba la Nancy ce que bino se va comprendre moi la émission de Zalaka merci beaucoup notre grand frère propre ya Renaud Chudi Ligno Katembe merci na bino merci na ba soutenir bino pour support émission Chaka ya Maogi vraiment en distance sans polémique sans likabo aux on a www.congoyasika.net www.congoyasika.com ya boss Maurice Premier to ba nza médical nza Simba. Merci beaucoup, tout le temps prochainement. Salaka,
Anza Kamalion, Arsana from Kampala, Adjako Bele. Casting Club à Libreville, y'a Christian Mancourt, Bibi Lamour. Zamboyo, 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 Zamboyo. Zamenanga, oh Zamenanga ye, Papa nanga, oh Papa nanga ye, Bakoko kanga te, Oyo batela kanga, Bazoluka nga partout, Bakomona nga te, Mengana somona bango, Patia sa kovandela bango, Nako yega mena bango, Nako kisa bango, Mbela konyata bango, Nako cholisa bango, Nako kanga bango, Nako tika bango, Nako limbisa bango, Sima baloba. C'est ma famille, merci beaucoup, merci Fali. De rien. DJ Mercoya, tout le monde. Cédric Yakovic, DJ Piroger, DJ Virus, Justin Zengo Papa na Beauregard, Julio Mwakadiri, Chico Chikaya, Sandra Fison. Banani basala bereur na nzela miziki balingi kotelemela etwala dikape nkolo nzambe o nzambe na ngaye ale baotila baolanga bamute minjali bolo osieko na o Arnaud Technologie benga ngaye nalakisa yo nzela. You welcome, Popito Kader Keita, Ronsa, Iguins et Igobora les génies, JP D'Acosta Prod, Eric Kaboza, Quentin Samouraï, Bijou Bilao, Brunel T+, Toubi Ilonga, Niclet Kaya, Silia Djoboke. Gauche, gauche, ok, gauche, gauche, droite, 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 Lili Bafosette, et bazooka, je le passe, et bazooka, et tralala, et bazooka, 19 Chichi, Joe Amboyo, Clette Kabeya Corine, Cécile Badjo, Félicité Ibata, Gaylor Onema, Françoise Mavuela, Gauss Kibé très très fort, Joseph Koussaga, Jojo Bokito, Benangaye, Nalakisa Yorotela. C'est ma famille, merci beaucoup, merci Fali. Yachise Diboko,